Liboso moto azwaka na mokili ezali kombo pe loko ya liboso abungisa kasima ya liwana ye ezali kombo po bokobenga ye ebembe. Yeah.
yango tokene mbangu ani Oh!
Merci. Abbé, stop, la cloche. Vas-y. Non. Vas-y alors. On continue. Vas-y alors. Allez-y. Encore la fête, continue au jeu. Liboso moto azwaka na mokili ezali kombo pe loko ya liboso abungisaka sima ya liwana ye ezali kombo po bokobenga ye ebembe. Yeah.
ça peut être quelqu'un qui est KO au premier round, du coup ça va aller plus vite. On peut avoir quelqu'un qui n'a pas de question à peu près 25. Alpha. Eloko ya liboso moto azwaka na mokili ezali kombo. Pe eloko ya liboso abungisaka sima ya liwa na ye ezali kombo, po bokobenga ye ebembe.